Na ngambo wana kuna bayaka awa, bayaka kokatisa boye vers ba 19 heures, po bayebi déjà 19 heures, 18 heures baétudiant bazowuta IPC, ISAM, ISP, IEC. Transport eza mwa pasi. Omona bana wana bazoya ti batelemi wana. Omoni oyo wana alati noir wana, aza na sac alataka yo, bokanisake aza étudiant azoya na si. Omonaka mbala moko abimisi machette, abotoli. So toye intervention, bakimi na pont oyo, bakoti mai. Sikoyo lokola babuki mwa pont wana moke, batie mabele place wana, bakomi sikoyo na système. So bakatisi kuna, babatami na nsima ya mabele oyo Bachinois oyo basimboli timboli awa. Donc il faut kotiela bango awa, kotiela bango base awa na coin ya Pont Gabi, place wana. Bakosala mpe. Toza baagent ya fonction publique, tosala na inspection, toza na mission de service na poste ya musée na IMS. Touti osisa mission, sikoyo tozozonga. Comme transport ezalaki te, tobeta makolo, tokomi awa juste na face ya stade. Tomoni bango babima ye biso, bayebani obotola biso biloko. Tongi topesi te, babimisi mpenza bamachette. Yango omoni topesi bango baseki. Na saki wana eza na ordinateur na kati, eza na biloko bata leta congolais na kati, na telefone na ngai, na telefone ya collègue na nga, na bambongo ya biso ya transport, nyonso eza na kati. Totikali kaka boye. Ere bandeko bayaka, bautaka université, bayaka batalisa biso badoléance ya batolo. À chaque fois baza na gilet na batolo oyo eza awa, eza na bacouloir moko. Baza wana lokola bato babatami. Ele bamoni bana classe babimi na machette, basali neti babangisi bango. Bana classe balâcher biloko, bango barécupérer, bakimi na se ya pont oyo eza awa. À chaque fois tozolanda bango, bayaka, bakweyaka na se ya pont oyo eza awa.